Vous avez un bien à rénover. Vous avez un terrain à construire à Kinshasa ou en République démocratique du Congo. Vous avez été escroqué par des personnes ou des sociétés peu scrupuleuses. Vous ne savez pas où aller. Vous ne savez pas comment faire pour mener à bien votre projet. Le cabinet HD Conseil est là pour vous accompagner. Le cabinet HD Conseil vous propose la solution suivante. On vous fait parvenir 3 devis. Vous en choisissez un. Par la suite, la signature est faite entre le client et le cabinet HD Conseil. Nous nous occupons de la mise en effectivité des travaux, le suivi jusqu'à la réalisation totale et la remise des clés. Le cabinet HD Conseil vous garantit le strict respect de votre contrat, le professionnalisme des sociétés exécutantes et la totale transparence du suivi de vos travaux. Nous sommes situés à Paris, France, au 33 rue Colonel Pierre Avia, Paris 15e. Nous sommes joignables au +33 6 62 81 65 49. Notre email cabinet.hdconseil@gmail.com ou sur notre site web www.cabinethdconseil.com. Le cabinet HD Conseil est la solution pour vos travaux et rénovations en République démocratique du Congo. Malamu na Sarah, application ya Afriland First Bank et sali na téléphone. Salela misolo na yo na tango nyonso lingi. Na Sarah Banking, ezande bank na chombo na yo. Tinda mbongo na yo na bokengeli nyonso ata ofandi na ndako. Consultez solde na yo, landela ba crédit na yo, sala ba virement bancaire, senga cheke na yo, topé tuna motuna pona kokoso ya lolenge nyonso. Elongo na Sarah Money, biso nyonso tokoti masolo ya bank na chombo na pete nyonso. Afriland First Bank a komiseli biso libenga na ye na téléphone. Ata oza na compte bancaire te, salela mbongo na yo na téléphone na yo na kimia nyonso. Na lisungi ya Sarah Money, okoki kotinda pe kozwa misolo, kosomba crédit na yo ya communication, kofuta mbongo ya biloko sombi, tembe sili. Kende na lombango ko télécharger application na yo Sarah ya Bank Afriland na Google Play to App Store. Pe kimambango na agence Afriland o ezwami pene sika ofandi po ba activer yo Sarah. Sarah, Bank Nabiso et Longo Nabiso Bipai Binso. Afriland First Bank. Global Soleil Vision, bonjour. Dites, je peux venir faire contrôler ma vue Quand vous voulez. Et chez Global Soleil Vision, vous pouvez même prendre rendez-vous. Et je vous ferai aussi profiter de nos offres des montures des marques à très bon prix. Vous aurez les choix et des examens à prix abordable. même pour des lunettes de qualité. Bien sûr, venez nous voir. Justement, mais voilà. Nous avons des montures de toutes marques, en métal et en plastique. Nous avons des verres médicaux de toutes fonctions, des verres minéraux blancs, des verres organiques blancs traités avec anti-reflet. Nous avons des verres minéraux photochromiques pour toutes les unités, des verres organiques photochromiques traités avec anti-reflet et les verres Blue UV pour toutes les unités. Nous avons aussi les services d'ophtalmologie générale, examen des yeux et d'autres examens approfondis et des produits de qualité pour vos yeux. Nous avons aussi un service de livraison à domicile. Retrouvez-nous sur l'avenue de la Presse numéro 11, commune de la Gombe, référence l'alimentation Kin Marché. Je suis clairvoyant. Puisqu'un désastre peut me surprendre, je dois toujours protéger mon patrimoine, mes biens meubles et immeubles, ma voiture, mon magasin, mon chantier, la scolarité de mes enfants. Heureusement, la SONAS a démontré sa capacité à couvrir les risques et à prendre correctement en charge l'assuré, ainsi que toutes les victimes en cas de sinistre. SONAS, symbole national des assurances. Société à Banamboka. SONAS, leader des assurances en République démocratique. Très bien. Mbote Nabino, Balandignon, Soya Bosolo na politique officielle. Missa ya Tongo ya Lelo et Bandi, Missa ya Lingala. Et l'équipe Missa ya Français na Batebele. Merci pour la confiance, la fidélité. Bozo Lembate ko témoigner à l'égard de ce grand programme à une audience très populaire. Mikoleda ko Poussana, les 26 juin. Yambula Oyo, donc Sanza Tokubanda, Bosolo TV, à Robanda, activité naïe.
il y a préparé sortie officielle au Yerusalem le 3 juillet et vous allez dans la salle Showbuzz 300 personnes au total bazali attendu pour assister à lancement officiel 3 heures du temps de 18h à 21h un événement n'est pas raté Borozango en direct si Dieu le veut à partir de Banda Koboromona Nenge Makambonyonso et Kobanda Bosolo TV, la chaîne des investigations. Pour la première fois en République démocratique du Congo, nous avons ajouté de la valeur. Bozelayango Namaboko Yakufungwama. Merci. Nabato Bazana Goma, atako situation ezali malamu mingite, nazo koba kolena na bino pambate bino, atako état de siège, betaki bino mais koleka état de siège. Babakise libino lisosu éruption volcanique ou esali pasi pambate situation pour le moment ezali vraiment ya kobeba bandeko bazape na Ituri na pesibino mbote bato bazana Bunia bozana Congo central na Mbujimai na Kananga na Nganda Jika na Mwene Ditu boza Olanda biso na Louisa na pesibino mbote bozana Congo central awa même bato bazana prison centrale na pesibino mbote. Je vais vous lire les informations du jour avant de recevoir l'invité de ce matin. Tozo Yamba Ndekomogo Lelo Natongo, pour découvrir tout à l'heure. Lobby, Mokolo ya vendredi, Steve Mbikai, ministre honoraire, sera notre invité. Bogomonaye, Nyonso Egole Kamalamu. Donc, semaine prochaine, bah invité peu Barozala, il y a moi Makasi, pote, Tomako réfléchir, Bobo Sanate, débat toujours au rendez-vous si les besoins se présente au Rosangate Gotia Bilombe Potebaya Kokanisa. Les informations de ce matin. RDC, la Banque mondiale va décaisser 100 millions de dollars dans le cadre projet d'urgence pour l'équité et le renforcement du système éducatif. Maniema, UDPS s'oppose à la destitution du gouverneur Moussafiri. Maniema, l'Assemblée provinciale autorise les poursuites judiciaires contre le gouverneur Moussafiri. Éruption de Nyiragongo, des hôtels du Sud qui vous débordés par des déplacés venus de Goma. J'étais à Bukavu, je connais comment ça fonctionne, surtout dans l'hôtel Nabango, j'imagine dans les conditions oyo. D'abord que dans les problèmes il y a Banzela, mais ba hôtel les autres Mbappé va déplacer belé vie est cher na Lubumbashi na Bukavu, je ne sais pas comment va s'en sortir nango. Mais j'aurais voulu peut-être l'État a créé ba déplacer. On va en parler avec l'invité de ce matin. Éruption de Nyiragongo, toujours des volcanologues italiens annoncés en renfort à Goma. Kinshasa, la prison militaire de Ndolo ravitaillée en vivres. Goma Nyiragongo alerté, les habitants des quartiers concernés par l'évacuation se dirigent à Sake, Kizeni et Rutshuru. Dans Lobaki Ango, la dernière fois quand je tweetais concernant la politique de prévention et non une politique de conséquences. Les gens qui nous lisent, on comprend que parmi ce genre-là, il y a des gens qui sont dépassés par les événements, qui sont en panne d'imagination. Il y a des fanatiques des partis politiques, des fois quand ils lisent, ils réagissent. Catastrophe naturelle. L'élo Mundela a évolué. Beaucoup qui connaissent que catastrophe égoïa. Les Blancs a évolué la technologie. Catastrophe et Koki Koya, ça va estimation. Que dans 10-15 ans, probable le Koki Koya. Beaucoup empêché en côté, mais beaucoup qui limité les dégâts. C'est-à-dire, ceux qui voyaient déjà que l'opportunité Koya dans 10 ans, dans 15 ans, indice va signer ezali et Koki ko permettre à la population bolongwana sika oyo pona okimalikama oyo. Donc moi que ça là une politique de prévention ezali quand on est sérieux. Mais quand on est moins sérieux, on s'intéresse plus à l'intérêt égoïste ou à Batou. Vous allez faire la politique des conséquences. Bobandozela soy ka mabeye ndebo réfléchir. Bino bobandozela ka soki mabeye ndebo lobi ni telle intervention. Il faut plus prévenir que guérir. Avant-dernière information. Goma Nyiragongo, les données de la sismicité et de la déformation du sol indiquent yango nazol mamambwasine la présence des magmas sous la sous-zone urbaine. L'évacuation est obligatoire pour une dizaine de quartiers. C'est normal. La prévention yango. Risque d'une nouvelle éruption volcanique. 10 des 18 quartiers de Goma exposés au risque d'une coulée de lave. Donc Mikolo Ezoya et vous assumez pour nous. Honorable Kalonji Ogi,
Mbote na yo. Mbote sango mokonzi. Pour la première fois, vous avez participé à Bosolo en direct. Un habitué dans le terrain, mais pour le direct, c'est la première fois. D'abord, l'impression na yo koya ko la mise à l'élo. Na lingina on a félicité yo. Merci. C'est vrai que pour la première fois on a participé en direct, mais pour la énième fois parce que na landaka yo régulièrement. Donc na lingina félicité yo pour na sala kitoko zo sala. Je pense que muto ko contredire ngai azalité. Toza bilenge, on a tout intérêt à soutenir les jeunes qui prendre élan, les jeunes montantes comme je l'ai dit toujours. Oza moko ya ba jeune wana. Donc félicitations pour notre musala okito. Je rappelle ici qu'Ozali, président du réseau de jeunes parlementaires, DG de KLS, donc KLS, expert en projet de développement. Ensemble, na yonde tokoloba lelo na sepela ki toko solo la atako vesto et séduire nga uta biro sikana loba yango. Merci. Marron et Zara toujours babilo on a. Alors honorable Sango. Ba député ebélé. Ba homme politique ebélé. Na mboka na biso ba yeko ba valeur à classe tango ba comme ba député. Ça dit na député mais azwa professeur na ndako pa tangi saraye. Koto ba lo ba lou, koto la. Parcours académique na politique na wezali. Toko ko yebango? Merci beaucoup Sango Mokonzi. Ngana tangi d'abord avant na comme politicien. Naza na diplôme ya licence na gestion et entreprise au tobengaka business management. Naza na diplôme ya licence na informatique de gestion. Na sala ba formation PEBL, na sala ba formation ba service clientèle, na sala ba formation na énergie. Alors na 2000 d'ailleurs kuto ezaka kavana na comme politicien na 2016 na bandi kotanga droit na UPC awa naza na deuxième licence il y a droit économique et social tina nini na kende ko sala droit parce que na cadre na musala na bando sala avant na ba projet ba développement souvent ba conseil au ba avocat ba bando pesanga et bando cadre na expérience na zaki na ngote. Par exemple, on a défendre projet moko na cadre ya énergie. Comme nous l'avons fait na cadre ya Inga 3. Dans les temps vers je crois 2013, entreprise na biso otozaki na ba partenaire ya Île Maurice. Biso tozo présenté 9000 MW na projet ya Inga 3. Ba sud-africain va présenter 4500 MW. C'est vrai que ba sud-africain de bazo qui marché wana dans les temps. Mais Ernazo consulté par avocat pour me donner point de vue na bango. Vous sentez que Zalaki à côté de ce que moi je voulais entendre. J'ai dit non. Ils ont peut-être difficulté parce que Tozo est maître dans le monde de mon côté. Il fallait que na ça la droit pour que je commence d'abord à me conseiller avant nazo conseil avocat nangai. Donc Naza na parcours wana. Naza directeur général il y a KLZ. KLZ. Liboso ezalaki KL Group, Kalonji Group. Z wana eza partenariat to salaki na société moko sud-africaine Zanzi Solar. Parce que n'a évolué pendant beaucoup de temps na makambo etali ba courant, ba solaire ainsi de suite. Nde Z et Kobakisama. Ezalaki partenariat wana. Lelo naza président ya FOCA Fondation Kalonji naza président ya CREJ cadre de récupération et de réinsertion des jeunes filles mères eza Fondation Lisusu naza président ya ASBEL les amis de Ogi Kalonji donc Nzele Zamoulay ouais. Bon parcours politique yo za na parti nini outa wapi pour te le comme député parce que au comme député na tango yo pour comme député faut zala na libota politique moko parcours no politique bandi wapi nani mentor pour comme isiko zali bon na outi CSD eza parti nanga politique mentor nanga d'abord eza nga moko omoni biso to bimi biso moko
ça a été toujours mon point fort. Nga naza mwana suka ipa na biso. Na décida na longa baboti na nga à l'âge de 17 ans. Parce que je ne voulais pas cause à la gâter. Et loko wana nde formanga. Alors, pendant période où on a travaillé dans le monde privé, ils allaient en contact plus na ba politique. Donc projet nyon so boko monter, il faut ils allaient accompagner, il faut beau présenter on a ba politique. Place wana nde na banda ko zogu. Mais na silence comme naza moko bazo partager, moko ya bao bazo partager valeur, ya le silence ne trahit personne. Nazwa qui temps ya ko banda ko construire malembe jusqu'à ce que nae ko bima na 2018. Donc on a maîtrisé quand même mon douana grâce à secteur privé on a outil. On reprend la question de. Non, c'est la réponse. Réponse nous opposons. Réponse on a émission naza mentor yanga moko. Mentor est la ligne de réponse par rapport à l'une des questions que je posais. Voilà. Question nanga ezali parti politique na yo CSD. CSD. Voilà. Au bana la CSD ti lelo za la CSD. Ti lelo na za na CSD. CSD za la plateforme ni. Et za la plateforme politique ni. Na Atik. Atik. Atik voilà. Te wana zo mabiso za ba explication. Ah donc astral. Atik. Bilongo ya on a te za ba explication moko eza roi eza ba monde moko astral. Pesa biso topo clair. A na Congo to za na ba camp essayer ban. Ba indépendant ba muke. So oza indépendant ou bisingo indépendant. Mais awa mingi okoka soit oza mutu ya SID, soit oza mutu ya Lamuka, oza mutu ya UDPS, oza mutu ya FCC, PPRD. Mais sikoyo est-ce que ngana yo toko changer moi ba biloko wana te? Parce que à un moment il faut toi appartenir na peuple. Politique nga nazo linga ko. Nazo ndima mutu abongwana. Nazo ndima mutu abongwana mais pour la place à outil. Politique ngai nazo linga ko sala. O eloko ya liboso na kolinga na lekisa liboso ya bato eza peuple eza ba parti politique te. Pourquoi? Parce que je pense que mboko soki ezo kufa eza likolo ya onga nazo appartenir na X parti politique na Y parti politique eza eloko moko personnellement na tikala ko appuyer jamais. Ça dit naza d'accord que muto abongwana. Naza d'accord muto a changé parce que un prophète m'a dit l'homme est appelé à évoluer. Ça, je suis d'accord. Mais comment ça peut passer? Outi wapi. Kasinde na outi lobana yo ke na outi na CSD. Na FCC. Ah, donc le problème na onde. Non. Autour parti na ngani na lobby CSD. Cadres sociaux des démocrates. Wana des partis nanga. Il fallait autour na parti wana eza na appartenance nini. Et voilà, c'est ça ce que tu pouvais demander. Wow, parti wana ezala qui comme au début ezala qui na FCC. Sikoyo ba député nyonso presque je crois batika limi balé ba basculer na union sacrée pour na appuyer vision FCC atika liga na deux personnes. En tout cas na parti na biso bien sûr. En a parti atika liga deux. Voilà. Au côté de l'union sacrée. Mais bien sûr. S'il faut établir les parallélismes à FCC et l'union sacrée, est-ce qu'il y a de la valeur de plus? Moi, je pense que valeur d'abord de plus, c'est Abissomoko. Qu'est-ce que nous voulons? C'est pourquoi on a dit tout à l'heure que personnellement, ils ont Babiloko et Intersarangate. Qu'est-ce que toi, en tant qu'individu, osons apporter? Qu'est-ce que toi, en tant qu'individu, osons même la peuple? Pour Nangaï, c'est ça, ma valeur, il y a plus. Alors, ce qui Ngaï n'a meni ma valeur ou anate, c'est-à-dire que, et l'autre mon côté échangé. Ce qui te prendre conscience, t'es, le quoi la mokonzambo kalobaki yango, que le salut du peuple, c'est la loi suprême. Alors, ce qui te comprendre, t'es que salut à peuple, des loi suprême nabiso, c'est-à-dire le quoi moko échanger t'es. Donc, pour moi, j'ai besoin de faire les choses au-delà ya Babilo Kowana. FCC, Union Sacrée, SID, naza vraiment l'icolo. Net il faut du la lobaka naza na ba firmament. Je suis là. Donc tout nanga ce qui les fait ya kozalawana naza na un plus on a apporter les peuples. Je suis très à l'aise. C'est-à-dire ozo éviter babeta lisolo à koto kola FCC ou botayo bima député. On y va mettre les choses en côté. On va mettre la main vina yo. On va y aller
naza mokolo esi nakoli mais na liziba o vivra ki olingi yango te. Non mais on comprend Kabila, non, on comprend parce que quelques personnes de Kabila sont passées ici pour dire que FCC a affaibli. Je cite Thierry Mosene pour qui a reconnu ici na Pessi Mbote que FCC a terrassé. Peut-être qu'à cause de ça les lobos saka la Kabila ne bo saka na ya. Non. C'est Kabila qui na pouvoir yo ko bozolo. Ngai Sika mutu asilaka, j'ai compris. Il y a pas de problème. Sika to poussa na biso. Kasi to tika na biso. Oyebi toloba te que tango azalaki. Non, il faut toujours qu'on différencie maintenant. Ngai nazamoko il y a nouvelle génération, je pense qu'il faut tout changer le lengue à la politique depuis Kala. Et pour arriver à le faire, nous devons agir au-delà de la partie politique. Voilà la vision nanga. Nazo partager yango na ba collègue nanga mosusu toza peut-être 10 20 o tozo kanisa que totika la lisusu na biloko wana te. Na kopé ce exemple. Pendant que naza na FCC ba rencontre nanga nyonso na osala sur terrain na bando kende na bato ya Lamuka na bando kende na bato ya UDPS pendant que ba famille politique na bango bando lingate. Na bando yebisa bango botika biso il faut tozala au-delà ya ba mouvement wana. Nde moyen moko ya construire lobby ya kitoko pour la nouvelle génération. Na leadership, il y a ba responsable, il y a ba camp politique depuis que bandi na politique. Na zo deux camps et place au outil. Au outil na FC c'est comme la union sacrée. Nini oyo fachi azanango na leadership na manière ya gérer au Kabila zaki nango te nini Kabila zanango fachi azaki nango te. Ozolo kato ça la comparaison wana Kabila sali 18 ans. Non, je ne parle pas du bilan. Non. Je n'ai pas parlé du bilan. Mais je vais arriver, non? Kabila Sali, 18 ans. Fachi Azan a 2 ans. 3 ans, presque. Presque 3 ans. Moi, je voudrais plutôt que Toze la Mouké, pour Toya Koloba réellement, parce que situation, ceux qui osent constater, Touti n'a pas blocage belé. Fachi mon Koloba. Non, honorable. Ma question est résidée autour de Misala na Bangote. Na retour na capacité managériale ya moto, leadership, la vision, la manière de faire. Na retour na bilan na Bangote. Bilan toko comparer 18 ans à 2 ans. So to comparer en goza lola to lingi to bebisa makam. Mais ça je ne fais pas. Exact question moko parce que pour comprendre niveau managérial ya moto, il faut lui laisser exécuter programme naïe. Ça, c'est tout à fait logique. Azana programme naïe il y a 5 ans. Bon, les 2 ans, bah, qu'on gérer ensemble. Comment on comprendre niveau managérial? Ah, bah, politique. Je pense qu'il faut que la haine nous temps et puis tu vas répondre à la question. Silence, s'il vous plaît. Alors, on va récupérer. Ozali député national Eli Achang. Ata kopona terre jaune comme le rôle qui cause son place au skolak. Chango eza monene, mon miponika esika moko pourquoi choix ya terre jaune, je ne sais pas. Comment rola la gawana alors que Chango e bandi bana pont ya mayenjili tinase. Pourquoi le choix? Mais koleka oyo wana en tant que député population oyo salaka yo confiance. Potos à la molobeli na bango les lois ko sala évaluation pour na koyeba bokomi wapi na mosalo ya pesaka yo otala na no TV omeka ko expliquer biso qu'est-ce que nous pouvons retenir na ba réalisation na yo lelo natif comme ba réalisation yo sali alors que nga na yebi mo ba problème ya Chango parce que na salaka ba enquête na ba problème ya Chango problème Chango eza na mai problème Chango bagi na problème nzela parce que Zaka bactère principal mais dans kati banzele ya la raté bana problème courant. Est-ce que l'Assemblée nationale au Bundi pote lelo ou répondre tant soit peu n'a besoin de la population yo rotier la bango ma été rotier la bango courante mais est-ce que booster makambo pour ça la man avantage na bango natif yango so photo ça la bilan na yo. Merci beaucoup Sango na yeba kité que lelo ko ça la bilan nanga mais na profiter yango mbala moko pour lobby penga na retour au salaki bilan nanga à 3 ans ou à 2 ans et demi sala ngo lisu à 5 ans oyebi nga na côté Assemblée nationale et lo kwa liboso na sala ezalaki choix ya commission parce que Assemblée nationale ezo tambola na ba commission technique o ezo sunga bureau ya Assemblée nationale na salaki commission ya infrastructure oyo
et kambamaki na excellence Christian Mondo Simba. Na kati ya commission wana baye ko confier nga vice-présidence ya sous-commission énergie. Vu expérience nanga. Tobandi Moussala. Alors, na komi na changu pour répondre peut-être na zongi simamouke en tant que manager il fallait na étudier situation na yeba na kobandela wapi. Parce que na boyaki lelo oye opposé acteur, opposé kuna oza éparpillé ou bien au solliciter nyonso oko se perdre. Na ponitaire jaune. Pourquoi? Jour na okende ko sambela na mangengenge. Début peut-être na tikala koloba yangote. Début à carrière politique nanga. Nazo avancé na moni maman moko kwei zelo moko niveau ko sakanate. Nazu engagement wana. Na lobby soki azala mama nanga. Ponga mama nanga bando sala mapa na tangi na tozoteka mapa nazotanga. Na lobby soki azala mama nanga. Comment j'allais me sentir? Nazu engagement, il faut na bunda po na nzela oyo. Nazalaki élu kunate, nasalaki pe campagne kunate. Ata image nanga moko photo moko na tikala kokoti sango kunate. Nazongi na commission, na komi lettre, na komeli président ya commission. Na ibise je pense situation na moni, il faut interpeller ministre et infrastructure. Président P a commis lettre au niveau à bureau et assemblée nationale. Assemblée nationale, batindeli biso ministre. Alors généralement, avant de convoquer, bakotu nananu ba membre de la commission mutuna mutu apesa ba préoccupation na ye. Tokula ngona question batindeli. Cela a été fait. Et na ba préoccupation wana na soulevé makambonzela à terre jaune. Ce qui okei na bureau d'études et assemblée nationale oko retrouver ba question wana. Na signature, il y a président Christian Mondo. Ministre Azongi à répondre biso après à répondre à ma question biso totikali tosali ba conclusion 48 heures plus tard à Zongi j'étais satisfait. Ministre a aligné nzela ya terre jaune ba image jali parce que tout de suite na sala qui peut interview pour na ko remercier ministre le fait que tozwa kinzela wana ya terre jaune. Après bah problème à Mike bandi parce qu'il fallait basa la montage, comment kozo mbongo et tout ça, na banda ki kolande la makambo wana chaque jour. Na comme ma délégation moko ya ba notable ya terre jaune, na memi bango et pas DG ya OVD, nazo PC d'ailleurs mbote kulutu na biso wana parce que mutu moko très simple et très bon. Ayamba ki ba notable wana pona ko rassurer bango que honorable azolande la makambo na bino, boza la sûr que nzela ko salema. Comme nazalaki na foi, na sali babache, na comité jaune, ya zélo, na terre jaune asphaltée, na tche babache wana, na kachanzela terre jaune. Mais le kola ba politicien moko tolinga kabatuba évolué te, batindi batuba kende ko pasola biloko wana. Bazo yebisa bango non, ils ba promesse ya ba politicien et loko moko ko salema te. To continuer et jusque là, je suis le seul Oyazolande la makambo wana sango tokomi à 24 heures que mokonza mboka leka namoni projet bato misusu babando kolukango. Or dans l'état na yebisaki ba organisateur que pona nini chef de l'état ko lancer misala kaka ailleurs sans qu'il y ait ko lancer en terre jaune. Je pense que tozo mérité pe présence na na terre jaune. Pourquoi il fallait le chef de l'état? Pourquoi? Bon, et ça là qui projet na là effectivement. Pourquoi il faut le chef? Et là effectivement, mais il faut oyeba que eza moko ya ba programme phare ya mokonza mboka parce que chile jeu ba osalango sur l'étendue ya République. Alors pour na biso tozalaki heureux ya koyamba mokonza mboka. Alors na ebisi ba tu lokola ye bazo benga ye béton aya kotike la biso pe béton na terre jaune. Lelo depuis passage nae na pesiye merci mingi misala etikala kozwa retard ata ya 1 heure te nga moko na landela kayango régulièrement na solola kana ba ouvrier moko soki ozana mwa mayotiki li bango mwa lipa otiki de façon que na motiver bango to évoluer wana pona makambo nzela
Andeo ya wana Nani azotonga chile gelu ou ya terre jaune. Nani azotonga nzela wana. CREC 7. CREC 7. CREC 7 sous surveillance, il y a OVD. Pour la durée à combien de temps? Bon, en principe, balobaki 3 mois. Mais yeba que nga na ebisaki bango. Nzela na biso wana ezana soki mbule yo beta, ce n'est pas possible à travailler. Alors on débat mekaki ko poussa yango mais chile gelu programme en général et ko 38 mois. Non, chile gelu est vaste. Dans Robert Alisolo en Mbujimai, parce que moi j'étais en Mbujimai, j'étais à Kananga. Ouais. Les histoires que vous parlez de Chile gelu Mbujimai Kananga n'a encore rien vu. Ça je dois vous dire. Contrairement à ce qui se dit ici à Kinshasa. Ouais. Je viens de Mbujimai Kananga. Faut pas toko sabato. Bon, ici à Tchangu j'étais là sur place. Togolanda ba image. Ngai mopena laki, on va voir ça tout à l'heure. Ouais. Mais na Mbujimai na Kananga, totika koko sabatu, Chile gelu oyo Batunios bazo kanisa ko sala quelque chose à souhait à Batunios, mais jusqu'à présent, ils ont logoté. Nga na kokota na makambo Mbujima ikananga te parce que je n'ai pas été. Ngai na outil. Voilà. Mais soki na lingina lobela terre jaune, Chile gelu eza succès à 100%. Je suis très satisfait, population peut baza très satisfait. Ils ont combien de kilomètres? 2 kilomètres. 2 kilomètres en baza déjà na importance en Nzela on est importance Yanzela wana d'abord sur le plan économique. Est-ce que yebi sango que ba maman o bazo sala misala na Nzela wana po azwa moto kolongwa entreti sukakuna moko 10 000 francs ekendaka na ba frais de transport. Mais ce qui Nzela wana ekoti makadam désormais je ne pense pas que maman moko ko dépenser 1500 francs. Alors, ce qui maman wana zo dépenser 10 000 francs. Tolo bakazo sala 4 courses ya komema bilo kona ya koteka 40 000 francs ekei. Parce que nga moko na soka moto, je sais de quoi je parle. Donc pour na biso sur le plan économique, Nzela wana ekoya kosunga makasi, même sur le plan sécuritaire. Parce que ozo koya na zelo wana omona bandi moko aye akatio licheti, mais lelo ekosalema lisusu te soki Nzela wana esili. Financement eza ya nani? Eza ya gouvernement. Mbongo eza combien pour Nzela wana? Te wana eza détail na landela kité pour ngai il fallait d'abord na zonzela. Ba détail wana na landeli yango te mais faut ba kuya Nzela. Kasi wana il faut que bakonzi ba yebisa biso. Bakonzi. Il faut exécutif ba yebisa biso. Non, honorable. Mais parce que honorable osali musala munene. Na plan s'il vous plaît. Ouais. Osali musala munene. Musala alors munene. Oui, merci. O expliquer awanga na zana lolendo yoka ke député a constaté qu'à Moutouakoui, mais à Botisi Yangotier comme un projet Nzela et Banda Salam. Merci. Magie, il y a des entrepreneurs et voilà. C'est ça que j'aime dans l'entrepreneuriat. Merci beaucoup. Contrairement à la politique qui sont la plupart des facteurs des politiques. Merci. Je préfère des entrepreneurs, des managers, à rêver dans un monde vide. Ma bimisi est l'Européen et l'Euro Salam. De ce côté-là, je sentis quand même cette capacité manager. Je t'en remercie. Merci beaucoup. Mais il faut des détails et ça. Je pense qu'aux tu ne peux pas louper ces détails à montant. Je pense qu'aux a raison. Ozan a raison. Sango n'a pas placé commentaire. Je prends acte. N'a pas landé lango na lombango pour naïba que montant est là qui combien. Ozan parfaitement na raison. Et surtout que nasa membre de la commission infrastructure eza ba rapport au Sengeli to zala na yango. Sengeli to eba précis. Mais ce qui to évolué parce que loba ki makambo ya Nzela courant. Depuis 2015, terre jaune, bacheba poto, courant et pelagate. Éclairage public? Éclairage public. Nabanda courant et pelagate. Courant et zalaka pété. Naye, bamikanda ezali comme na ebiso otinda ba caméra na yo na bureau d'études et assemblée nationale, ba interroger bureau d'études. Na komi lisusu na lobby non. Trop c'est trop. Il faut tout convoquer ministre, il y a ressources hydrauliques. Jour wana Moutazo présider séance actuel ministre il y a tourisme honorable Modero Nazumi d'ailleurs jour wana abotola nga micro na ebisi trop c'est trop population bako vivre boité na terre jaune soki molili ekoti c'est impossible à kotambola biso tozana posa bachela courant ou encore il faut baya ko répondre devant 500 députés, il faut tout interpeller bango. D'ailleurs, na kosenga bango baya na sous-commission. Tout s'est séparé à quai de poisson. 24 heures, 48 heures après, DG à SNEL a une sous-commission. Parce qu'il fallait répondre à la question na biso.
Ngam Tonabando présidé sous commission premier jour, deuxième jour ancien PCA Yasnel. Tolobi ba détail ezali ti naye ko arracher courant pour la terre jaune. Ba pesinga programme tobandi kolandela yango le 31 décembre 2020 courant epeli na terre jaune. Wana na compte à l'état. Kasi biso musala na biso eza kolandela. L'état ka bimisi. L'état, ouais. Bache ba prépaiement, ba notable nyonso ya terre jaune, ba banda benganga butu, moi, na ebisi bango telle date courant ezokota. Nazana ba document programme nyonso SNEL a pesa kibiso. Ko yebisa ngateke na musala SNEL pe coût oyo bo sali exécution ya projet wana, bo yebi pe mbongo te za combien? Non mais il faut oyeba que ezana ba détail technique oyo ezana rapport. Et rapport wana est réservé exclusivement à la présidence de l'Assemblée nationale. Ba aligné yango na noté, biso toko révélé yango te. Mais satisfaction est que na musala tolandeli ba question pe ezali oyo SNEL azalaki nango na obiso moko tozalaki nango na kati ya sous commission wana toko cha yango na disposition na yo ko balancer yango sans problème. Difficulté toza nango au contraire eza na régie des eaux. Parce que toyamba ki pe déjà ya régie des eaux. Na sous commission sous-commission toza na SNEL na régie des eaux. Ye ti lelo naza satisfait. Na lansa kimbela na ko sepela ke yo pe wapuye biso peuple bazo souffrir ma ezate. Na terre jaune to mona kamaite. Na yebisa ki atinda ki batu mais azolandela makambo wana te. Je suis en train de m'apprêter na salela yesiko interpellation pour aya ko répondre. Alingini ni batu bakufa to alingini parce que biso na ba moyen na biso na sali forage mais na ko continuer ko sala ka ba forage ti pendant que toza na régie des eaux oyo akoki ko répondre na ba besoin de la population te. Très bien, alors on va évoluer, on va d'abord comprendre total abisono descente, il y a constat Yanzela, il y a Chile Gelou voilà. Ba politique, il faut Rolanda bango vraiment avec beaucoup de précision. Beaucoup de rigueur, il faut Rolanda la ba politique. C'est comme ça qu'on traite la gaming ba zone d'ombre na ba dossier. Oko kaka dossier za kitoko ba lobby français on voulait faire ba beti maquette bien mais tout n'ambongo za combien. Oko kaka ba obakisa ba 0 millions. Il faut suivre le détail pour na ko ba mbongo ebimi combien mbongo ebimi ko. Pe salami ndenge nini pe na suka to ko vérifier to évaluer oyo sali par rapport à mbongo ebimi sai. C'est comme ça que la plupart des politiques ont acheté des parcelles. C'est comme ça. Déjà OVD akima ki émission déjà OVD na ebisa ki okoya akimi émission ndenge pe kulutu nanga bitakwira akima émission pona nini est-ce que fallait natinda ba question avant na ebité il y a que émission zolinga est-ce que zolinga ba question ya avant na ebité parce que moi je me pose la question pona nini soki libulu eza muke na Kinshasa libulu eza muke ba ko sala ngo elote mais soki komi munene ba kangi na nzela sans tenir compte ya bambouteillage ko salama sans tenir compte ya jour ba ko sala ngona heure nango balinga kanini kope mata ça dit so libulu za muke mbongo ba muke so bimie belé to kotikala na ba souvenir na peso exemple mosusu sango lelo nazana kata ko salisa misala na Efo Bank oyebi kenzela ebebaki makasi moyen bato bakota na Efo Bank ezate mais lokola biso tozana ba moyen te qu'est-ce qu'il fallait faire? Il fallait na nabwa kamabanga engin eya elongola bosoto nyonso babwa kamabanga et permettre au moins population wana ba traverser lelo bazana esengo parce que bako katisa sans problème mais place tozo zela l'état yango wana l'état aya achela biso makadam place wana parce que biso ba individu tolakisi des gens zela donc na kosenga soki l'état akoyoka biso Efo Bank pe bazo zela ye. Mais plus grave que ça, na éviter ce qui l'État a zolandé la makamon, na yoki keza na ba individu balingi bate kanzela wana ya Efo Bank. Ba bandi pe côté kayango. Na komi bazo yebisanga makambo à gauche à droite. J'ai dit mais comment boko la mukana tongo bozu plaisir ya côté kanzela. Nzela o bato bazot sango na ko sepela ke caméra na yo ekitawana otu na banani balingi bate kanzela ya Efo Bank. Ceux qui ba politicien on lobela bango. Kinshasa est bien qu'on a suspendu plusieurs bourgmestres de la ville, c'est bon. La suspension a changé ni alors qu'à niveau de la ville, ça pose un problème.
tala mabulu na Kisasa na ebite so kotanga journal na Kisasa ovani na kiti ozotanga journal na ebite nzela ya Sekomaf eza ya kokufa na niveau moko impossible so na ndotangela bino ba nombre ya mabulu na Kisasa donc il faut tout ça la 2 semaines il y a ça la récolte il y a nombre ya mabulu o eza visible et puis population faut ya pena na stade biso tel coin atangi biso tel coin o mabulu eleki mais c'est au vu au sud de tout le monde ezo denda ba konzila matoyi bazo yokate mais okoyoka mbongo ebimaki ebele mais misala nango yango esala makite. Très bien. Ensuite d'abord ba travaux ya Chile Gelou ya terre jaune parce que ya Mbujima ina kananga mokonzi ya mboka ezalaki prévu akoma na Mbujima il est 25 ans mais akoma susté pour essayer l'équipe donc awa même mokonzi ya mboka akoma susté na koti na moi secret na koti na moi secret parce que na minute oyo chef de l'état soki akomi na Mbujima elinga kozala malamu mokonzi ya mboka azala na mwa biloko oyo akolakisa lokola vision na ezali ameka kolakisa ke na makambo na lobaki na bino ta likambo yango na bandi to na bandi notamment Chile Gelou. Non mais eza na makambo quand même asali wana je suis conscient na Miba par exemple. Non, je parle de Chile Gelou na koya na Miba na bandi na premier point na lobi lokola Chile Gelou voilà ezalaki moko ya likambo oyo ekokaki pe ko sepelisa ba na lobi teke ezate eza lokola Chile Gelou voilà parce que toujours le belanga na Chile Gelou mais cela n'empêche que le belamiba na ba réalisation na effectivement parce que je pense qu'il faudrait to chapen actif naie ngai nazamoko na ota la caméra ba responsable ya miba ba ko contredire ngate nazamoko ya bao bazalaki impliqué à 100% na dossier ya miba combat ya liboso ezalaki na comité de gestion ya Kalawana parce que Kimoyi belekaki Nabundaki ti kokende ko se présenter na CNS ngamoko soki okei na CNS je pense le 2 janvier 2020 comme on a ezawana ko se présenter na CNS pour nous expliquer bango que les choses ne marchent pas CNS baye na autorisation mokonzi ko tinda audit est révélé oyo et kokaki ko révélé na affronté ministre, il y a ministre sortant, il y a portefeuille. Parce que na yo kakimo politique et bando kota. Na s'impliqué na montage, il y a paiement, il y a nyongo na bango, il y a 5 millions au bazouaki dernièrement. En dehors de ça, ezapé na nyongo babando devoir na DGI, je crois autour il y a 15 millions de dollars. Il fallait longola yango pour permettre bango ya ko évoluer. Enfin comité à Sika Ekoti. Mais plus loin que ça, même montage, il y a 30 millions de dollars. En principe, ils sont en cours pour FBN et Pesayango. Je suis parmi ceux qui sont impliqués. Nafsala qui proposition Namiba qu'il fallait tozongi sa jama Yamiba na marché international. Tosolola ki Namiba bandimi na bafre nanga. Na futela ki ba directeur Yamiba avion toke na Dubaï. Toke ko rencontrer comptoir na maison na bango yo était kakabadiama ne toza na CEC awa dans les temps pour to conclure marché wana parce que il fallait éviter problème toza nango na Belgique ba frais nanga ba frais que muto apesingate ba démarche ko kita komata na poche nanga mais malheureusement comme succès balobaga ke succès ezala kaka na ba parents ebele les succès wana ezu ba parents ebele mais na lingi que ba parents wana baya ko contredire donc je suis très fier et nyonso wana ezala ki na accompagnement ya chef de l'état yenda bando pesa ba instruction yenda bando sala boye po bambongo nyonso wana ebima et aujourd'hui je pense que 30 millions wana ekobima c'est quelque chose de positif. C'est ainsi que j'étais en train de renchérir que tant mokonzi mboka comme na Mbujima bien na Bakasai soki Chile Gelou et Poussani makasi et gozala pesengo ya bato bakomona impact visible parce que biloko ba miba ozoloba eza un projet à long terme et gozala moyen terme et gozala court terme mais plus c'est visible et alors Chile Gelou il se pose de sérieux problèmes même pour l'acheminement matériel ko uta nango lobito po nzela ya kalamba mbuji eza ya kobeba eza ba réalité eza nango ba difficulté au veda azokutana nango office de route azokutana nango ce qui est normal donc pour le moment Chile Gelou parlons plus ici au lieu de rester là-bas. On va prendre plusieurs éléments précieux. Descente à honorable n'a pas ça pour en suivre les travaux à la Chile Gelou. L'inauguration dans le bagage entrepreneuriat. Fungola et l'on a eu bien. Moutunion social et l'on a eu moins bien au Fungoli. Batu bago CP là. Parce que
lelo yo kozela te l'état ko sala la yonini yo poko ko sala lelo kozi moi 2-3 personnes au Tchebango baza pe ko sala musala. Nous on a créé Bosolo 23 personnes travaillent na kati ya Bosolo les participation na biso pe pour le développement ya mboko. Inauguration à salon Lis Boti Touch bota la ngopé et puis bosala ki dîner moko ensemble na base na yo à Terre Jeune parce qu'on parle de Terre Jeune, je voulais qu'on élague un peu tout ça. Sensibilisation honorable Kalonji sur la pandémie à coronavirus. Pendant cette période, on va prendre tous ces éléments-là. On va changer les chapitres. Maintenant, qui est comme d'habitude. À tout à l'heure. Au cours de l'état d'urgence décrété par le chef de l'État pour stopper la propagation du Covid-19, Kalonji Ogu va organiser plusieurs descentes dans son fief électoral pour sensibiliser la population sur les mesures barrières et assister également les habitants de Tchangou. La pandémie existe bel et bien. Nous devons être très courageux pour pouvoir affronter cette maladie. C'est d'ailleurs l'appel qu'a fait le chef de l'État, son Excellence Félix Antoine Tshisekedi, pour nous demander que nous devons tous être très solidaires en cette période. Le chef de l'État nous a demandé à venir en aide à nos frères et sœurs qui manquent. Les échos de ses actions ont dépassé les frontières du pays et lui ont valu même la reconnaissance et la sélection de l'une de ses activités menées pendant le confinement de la Gombe pour la diffusion de son intervention sur TV5 Monde. La pandémie tue et c'est une maladie réelle. Sa générosité n'a pas de frontières, illustration avec ses gestes posés à l'intention de vulnérables. To combattre ennemi au à côté de biso na mboka, ennemi oyo komona ye coronavirus. Et ensuite, il y a appel au Mokonzi Mboka à Lansaki, même ceux qui Mokonzi Mboka à Lansaki appellent la situation ya boye et sengeli kaka to ya kosunga bande kona biso. Baza bato ba voter biso, donc tozana obligation ya koya ko partager muke oyo tozana yango. L'honorable député national Ogi Kalonji, élu de la circonscription électorale de la Tchangou, a organisé une journée de partage autour d'un dîner de gala le week-end dernier pour sa base de la Tchangou en Passa 1. Ce dîner de gala a connu la présence de quelques élus de Kinshasa. Au cours de cet échange fructueux, les notables d'Mpassa ont remercié le député national Ogi Kalonji pour tous ses bienfaits, mais aussi pour son implication dans la construction de l'avenue Terre Jaune en Passa, retenue dans le cadre du projet Tchilé-Gelou du chef de l'État. En tout cas, c'est un homme humble. Il n'est pas un menteur. Soka ebisibino na kosala boye akosala yango soyez-en sûr. Asa vraiment muto to kopesa crédit. S'il vous plaît, to pesa un crédit. Ondimi ko kakola na bato ya pasa basi oyo kosala kita yango. Atuka nzambe apangola yo. Okende seli posto. Yango wana kolobi honorable. Kosa mwana na biso ya mobali. L'honorable Guy Kalonji va exister et existera toujours auprès des gens de Mpassa. Prenant la parole à son tour, le leader de la Tchangou a présenté ses hôtes de marque qui ont été dans la délégation de députés nationaux qui venaient d'une enquête parlementaire à Bukangalonzo. Devant sa base, l'honorable Guy Kalonji promet de continuer à travailler pour améliorer leurs conditions de vie pour que le peuple d'abord ne soit pas un slogan mais une réalité. Néanmoins, il les exhorte à ne pas céder aux différentes promesses des politiciens. Bayebisaki nga que ba maman babanda ofuta 5000 francs likolo ya moto boyete. Kasi soki nzela esili moto ekozonga 500 francs. Toyokani? Wana boganye to boganye te. Na yango toyebisa ba politicien oyo bayaka kokabelaka biso ba polo na basoki nini baza ba politicien ya lokuta baza ba politicien ndenge nini lelo politique ya bapolo politique ya kokabaka mbongo esili
politique tozosala sikoyo eza oza na problème ya nzela tobundeli yango boza na courant te tobundeli yango mai eza te tobundeli yango yango wana nde ezocontribue na social ya le peuple d'abord yango wana. Ogi Kalonji reste cependant confiant quant au développement de cette partie de Kinshasa qui reste un défi pour lui à relever afin d'accomplir cette mission délicate qui lui a confié sa base. Après le lancement par le chef de l'État, Félix Tshisekedi, des travaux de construction de l'avenue Terre Jaune dans le cadre du projet Tchilé-Gelou au quartier Bibois dans la commune de Lantiélé, Kalonji Ogi, l'élu de la Tchangou et porteur de ce projet auprès du gouvernement, se rend dans ce point chaque semaine, question d'assister en vivres et autres les maçons et autres travailleurs. Pour ce dimanche, Israël Mutombo de Bossolona Politique est allé vérifier auprès des habitants de ce quartier si cette initiative avait été portée par Kalonji. Curieusement, il lui a surpris sur le terrain. Je voudrais de prime abord remercier le chef de l'État, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Il a démontré qu'il est le véritable béton parce que le travail qu'il est en train de faire, il est apprécié par tout le monde, particulièrement par la population de Mpassa 1. En tant que notable de Mpassa 1, en tout cas, je voudrais lui adresser tous les remerciements de la population de Mpassa 1. Et le souhait de la population de Mpassa 1 est que les travaux qui sont déjà entamés ici puissent se poursuivre au-delà de 2 km. En tout cas, c'est pour nous une opportunité pour dire merci à l'honorable Ogi Kalonji. Oyebi naza membre ya commission infrastructure niveau ya Assemblée nationale. Commission oyo ekambami na honorable Christian Mwando Simba, ye aza président na honorable Modero vice-président. Alors mosala na biso eza organe technique na kati ya Assemblée nationale oyo ezo aider Assemblée nationale pour toyeba eloko nini ezoleka niveau ya exécutif. Alors Erto invitaki vice-premier ministre, ministre ya infrastructure na kati ya commission nazalaki moko ya ba oyo balobelaki makambo ya nzela oyo nayebisi vice-premier ministre, j'ai dit non, il faut boya na terre jaune pour comprendre niveau ya zelo, alors pour se rendre compte que intervention na bino et kozala une urgence et puis kozala apprécier à sa juste valeur. To bandi débat ba preuve ezali soki oke ko interroger bureau d'études de l'Assemblée nationale o komona ba question biso to tunaka ba ministre na ba réponse ba ministre ba zongi c'est la biso nyonso ezala consigner kuna ko sala que suka nzamba yoki biso nzela yango yo et suka ki wana te makambo courant depuis presque 2007 oyo awa courant ebanda opérateur. Grâce na biso tobundi lisusu parce que nazo rappeler yo que naza vice-président ya sous-commission énergie niveau Assemblée nationale. Donc ba choix wana pona nga ezalaki ba choix moko très stratégique parce que je savais que biloko yo peuple aza nango posa eza courant mai nanzela. Donc les lots terre jaune ba komo lobela yango partout mokili mobimba. Je pense que eza fierté toko miku misate loku munyo se kozonge pa tata mokonzo a école. Ouverture ce dimanche 23 mai à Kinshasa du complexe Lis Beauty Touch. Cette entreprise contient non seulement un salon de coiffure, mais aussi et surtout une maison de couture made in Congo avec de professionnels de beauté venus de l'Italie. L'inauguration de cette entreprise a été faite devant les esthéticiennes, des clients ainsi que d'autres invités de marque. Dans son mot de bienvenue, la manager de Lis Beauty Touch, Madame Julienne Wafoubi, a montré l'apport de ces salons qui va amener l'innovation dans la mode et fait appel à toutes les couches sociales de se rendre à Lis Beauty Touch. Ici, nous avons tous nos tissus qui sont importés de l'extérieur. Nous avons une styliste modéliste qui a étudié en Italie, qui est venue appliquer ses connaissances ici à Kinshasa. Et tous ces ateliers sont locaux. Toutes les personnes qui travaillent avec elles sont aussi des personnes locales. Donc nous sommes vraiment en train de faire Made in Kinshasa en fait. Et par rapport au spa, c'est vraiment un spa, exceptionnel. Parce que sachant que tous nos produits, nous avons ramené l'innovation et des machines qui
pas tous les centres ici à Kinshasa ont, que ce soit pour les soins de visage ou plus tard pour d'autres soins comme par exemple le laser que nous comptons ramener et d'autres pour des beautés féminines qui font maigrir, etc. Ça, c'est des trucs et des produits que pas tout le monde a ici à Kinshasa. C'est des prix abordables pour la commune dans laquelle nous sommes. C'est des prix très abordables. Tout le monde est la bienvenue ici chez nous. Nous sommes comme une famille. Nous vous accueillerons comme si c'était votre maison. Alors l'activité aujourd'hui a un peu décrit tous nos services. En un seul défilé, on a fait tout le maquillage et la coiffure ici dans le salon et on a habillé toutes les personnes dans notre atelier. J'aimerais aussi vous dire que tous les habillements ont été conçus à Kinshasa. Notons que Luis Beauty Touch est situé 6 avenue de la Justice dans la commune de La Gombe et dispose plusieurs services tels que le spa, le salon de coiffure et tant d'autres. Merci beaucoup. Alors, félicitations parce que nous avons vu. Merci beaucoup. Ndengana Lobaki, biloko ya malamu, musala ya député ezali kolobela peuple, kolobela kobunda pote posa ya peuple yoka na pe bazwa biyano. Donc lokola esalami ngana sepeli pona likambo wana. Merci beaucoup Sango. Atako batebeli bazo accuser yo ozo sala populisme mingi mikolo yo. Komataka na ba D107, ko kangaka ba photo, ko tchaka na ba réseaux sociaux au lieu de résoudre le problème, mais au comme oza souffrance ya bato comme si le roi au kaza au sala ba shoot populisme mingi. Pour quelle fin ba photo à ba réseaux sociaux? Sango yebi moko eza na langage, hein? Ou parfois ba konzi bayo kaka ou eleki ba langage mingi. Sango, est-ce que soki toyebisaka ba konzi misusu te que zelo ya terre jaune existaka? Soki to publiaka ba photo ya zelo wana te? Est-ce que banzi ke ba konzi wana balinga baleka na terre jaune? Te. Parce que okitisi caméra otuni bango a partir ya moment nini ba konzi ba kiti ba ko expliquer yo. Moi, je pense que c'est toujours important. Parce que Kinshasa toko la kisaka ba photo ya palais du peuple te. To publier photo ya palais du peuple naza na kati na vandi wana kitoko to betela ngo maboko. To publier photo naza na gare centrale na vandi to betela ngo maboko. Non, moi je pensais que il faut na banda ko kita ba place na banzi ke oyo il faut ba konzi ba sala na publier photo wana. Na lingi ba bisanga lisusu makambo te ngamoko il faut namona yango. C'est pourquoi au moni photo wana ya taxi natika ki mutuka nanga ataka mwa mutuka nanga eza kamwa ketch ou bien nini na lobaki na kokota yango te. Il faut namona ba condition nini population bazo tambola na ba taxi na sali yango lelo te. Yango d'ailleurs ndezalaki parmi ba éléments déclencheurs ya enquête to salaki ya 100 jours pona ba saute mouton. Na bando kota taxi na soir nyonso pour comprendre que transport au foot à combien. Na côté on a limité, beaucoup na premier saute mouton, chauffeur à lobby na kitsi binor. Bo foot 1500 2000. Il faut aux hommes sous deuxième saute mouton. Mais ceux qui ont sali calcul 10 000 francs et alors qu'en temps normal, transport ils a ceux qui 3 000, ceux qui 4 000. Donc je pense que même na musala privé to sala ka étude du milieu, il faut oser l'assurer que okoko tababisika nyonso wana. Mais au-delà de ça, jamais oko à la berger sans que oyo kasolo ya ba brebis. En parlant de saut de mouton, donc vous allez satisfait na achèvement ya ba saut de mouton na katia ville, hein? Naza satisfait parce que ezalaki musala facilité, tobandaki yango na équipe de 10 députés. Oyo et Kamama qui na honorable Jean-Marie Lukula sina Eliezer Ntambo vice-président naye ngana zalaki rapporteur ya équipe wana to salaki musala na biso enquête to silisi to zui rapport to meme yango et pas PG Kisula ba image ezali to yebisiye to yokate que ba politicien ba koti po ba empêcher évolution ya enquête na yo na pesiye félicitations 2 jours après Mokonzamboka kitaki na terrain a sali le même constat que Bisso. Tolansa Kimbela et pas gouvernement, premier ministre sortant honoraire plutôt Ilou Kamba a débloqué dans les temps je crois 3 millions de dollars Auto Sengaki. Donc eza sujet à satisfaction parce que lelo nyonso ya Tchango et Sili sur la ville et Sili et Tikali Moko il y a 24 je pense que Misala et Tikali Mingite donc eza sujet à satisfaction. Ozali politique, longola na mwa bilo ebelo ezo régner mikolo na Congo.
na lingo longola onano Olandi proposition à loi à Noël Tchani bapesi biso yango na noté tenano bapesi te mais nazo yo kango na ba réseaux sociaux point de vue noizani non point de vue nanga na lingi avant na émettre yango il faut natanga naza juriste en devenir na lingi natanga ya biso nyoso atanga pe juriste en devenir je suis étudiant en droit limbisa tokota na mumana ngote na peso ata aperçu ya libanda Noël Channel au Bibo na 2023 tona ba maponomi ko ya mikolo nyoso Rolanda moto ya koki ko briguer magistrature suprême et sengeli azala moto abotami na tata na mama congolais wana na yoki yango donc je reviens sur ce que j'ai dit tout à l'heure wana eza peut-être phrase muke kaka ache na yambaki tiani ya papa na yambaki nga naza na logique na inde mutu na yambaki ouais tika komi bimisa na makambo nazo mi bimisa na makambo système na yo ezaka ka fona ta nazo mi bimisa na makambo te mais je pense que avant na émettre point de vue nanga il faut na nuna tanga yango peut-être kaza na raison peut-être kaza na tort soki aza na raison je pense que na proposition de loi na ye a invoqué article misusu ya loi au tokotanga donc eza enchaînement ya ba makambo ebele po abimisa ide wana soki aza pe na tort na kotanga nde na kokoka ko répondre question wana alors moi je pense pour moi c'est sage que natanga nanu yango Fayulu likambo za te ouais Vital Kamerhe uti ko senga asengi na bandeko atangi bakatumbi babemba bato ndenge na ndenge asengi bango ba mobiliser mbongo moko fond moko ya solidarité pour na makambo ezoleka na Goma pour na maetali éruption volcanique Fayulu moko na bango kanga na baonyo so ya tanga ki azuma loba Martin Fayulu mafa azuma loba pe alobi mais na elobeli na ye akosenga dialogue le quoi la seule moyen de se mettre ensemble pour résoudre la crise mususu azo estimer zo persister na mboka lecture na yozani voilà aiza lo tangité follow bon sango yebi voix ya sagesse jamais toko pekisa dialogue soki muto avandi amoni que tozo kende mabe ou to ye moko azo kende mabe position wana ezo ede mboka te mais souka il faut ça l'année il faut to vanda to solola donc il faudrait que tout naie fond ya idée naie ezanine mais moi je pense que singa ya famille eko bendana mais eko katanate ce qui muto zongi na raison muto a pensé que non en tout cas awa il faut to solola moi je pense que c'est la plus grande sagesse. Est-ce qu'aujourd'hui on a besoin d'un dialogue? Le dialogue nous fera avancer en quoi? Le dialogue nous fera avancer en quoi et Sengeli ba Congolais nyonso va se retrouver autour de Mokonzi Mboka. Je pense que Mokonzi Mboka a ouvrir déjà voie parce qu'il y a moko a fermé à ouvrir voie wana na union sacrée. Avant toute union sacrée, il y a moko lobaki, je me rappelle que azo tendre menaye na Martin Fayulu. Bon, si Martin Fayulu a un format Martin Fayulu a un format de dialogue, mais l'Église catholique 5 ans, sa formule. Non, mais Sengeli Koyeba que Mokonzi Aza Moko, Félix Tshisekedi, même par respect pour na kiti wana ya Bokonzi, toko dicté et bachote. Non, même par respect pour na kiti wana, toko dicté et bachote. Et Sengeli Moko a mon formule nini. À cause de la que pouvoir discrétionnel bananaye na bao batetu na soki banani tous à l'ensemble. Moi je pense que ce qui à cause de proposition wana soki est moko alobi moloko la naza tata na koya pona ko arbitrer na dernière minute mais nati que la basango basala yango eza mokonzi mboka mais moi je pense que na kibokonzi na ye je ne suis pas d'accord na ko dicter ba choix ou ko dicter lolenge ya kosala wana naza d'accord te. Olanda ki Kagame nalanda Kagame pona maeleki na est effectivement ndenge ya wanganaki ouais. Olandi réaction mokonzi mboka nalanda ki établi parallélisme maele makasi na réponse à mokonzi mboka oyebi sango na uti ko yebi so tout à l'heure que silence et futa kaka
silence ezalaka arme moko ya makasi nalandaki ba agitation na ba politicien ebele mokonzi fallait mokonzi non réponse au mokonzi apesaki place nazalaki na sotaki je me suis dit ça c'est la plus grande sagesse oyo to sambelaka tolobaka nzambe pesanga sagesse koleka Salomon c'était ça par rapport à Kabila ndenge alobaka kala mutu na mutu aza na tempérament na ye ya onde sko biloko fachi aza nango Kabila zangi mutu na mutu effectivement mutu na mutu aza na non effectivement mutu na mutu aza na tempérament na ye Kabila aza na tempérament na ye fachi aza na tempérament na ye Kabila azalaki mbila fachi aza civil alors pour na ye voie ya sagesse c'est la diplomatie moi je pense que c'était la plus grande sagesse il fallait que Fachi a rencontré interview à Kagame na réponse wana mais il faudrait savoir que abaki sake loko alobi nayebi bavwa nini on a pour répondre ye est-ce que totuni na no bavwa wana isa bavwa nini ye moko na motema na ye ayebi pouvoir discrétionnel voilà donc yende mokonzi ya likolo yende ayebi bango nde bakutanaka aza mokonzi ya Union africaine de plus bolingi aya kozwa pe essence abakisa na moto alors que bamboka misusu bazozela soki bato batie essence ye aya koboma moto je pense qu'il faudrait toujours kozwa na ba angle wana mais ngai personnellement naza très satisfait nazo yebi nazo lobango awa na pesi félicitations na mokonzi mboka parce que pour moi c'était la plus grande sagesse réponse. Comment tu trouves l'appel des Camérés? Aza compatriote, je ne pense pas que na makambozo comme la bande konabiso ya Goma place azali à kotika la Kimia non aza notable ya est c'est tout à fait normal mais soki biso ba otozo vivre na Goma te to comprendre yango à combien plus forte raison yé biso to uti ailleurs ngana uti a naza élu ya aw mais mikolo uti koleka to lansaki caisse ya solidarité en faveur ya ba FRDC sans koyeba que to kozwa situation oyo uti ko komela bande kona biso ya Nord Kivu oyo nazo présenter mes condoléances na bao baleki to organiser caisse de solidarité wana partenaire moko sur place a sali oyo Vital Kamerhe asengi ke basangana po basala Eco Énergie ce qui peut permettre yango partenaire na biso Eco Énergie a pesi $10,000 à promettre que par trimestre akobanda kocha na caisse oyo $10,000 FBN Bank ezo accompagner biso na projet bango pe bako promettre bakocha par na bango bato ebele bayaki correspondre na activité oyo je pense que ça patriotisme donc nazo appuyer oyo Vital Kamerhe asengi même soki ko salema na ba forme misusu même soki chef de l'état yemoko d'ailleurs atindi déjà équipe eza sur place auto ko senga na équipe eza basala lombango pour ba résoudre situation wana je pense que yemoko avant kutu que Vital Kamerhe a comment chef de l'état za na kati déjà ya kolandela makambo wana et loko na banga na ba solidarité oyo ba fond ba senga eza ngande traçabilité ya mbongo moni ba mbongo to pesa na Covid-19 ti siko ezo yebana te effectivement donc c'est pourquoi ba barate ke kosangisa mbongo eza lokwa mbongo matanga bali pourquoi na tangelio awa que tozana FBN Bank banque moko crédible au tozana ngo sur place ezo landela yango soki lelo okei otuni ba ngo pesa nga relever des comptes ya caisse de solidarité ba ko pesa yo yango et puis toko banda ko sala rapport ya caisse wana bosolo na politique à cause la invité dans pas longtemps toko tenir conférence de presse pour na couper sa rapport ya caisse wana quelques jours après biso sujet mo souci à satisfaction après que to lancé projet oyo ba député bandimi ba banda couper ça ba pesa $500 chacun donc tozana esengo to déclencher yango et puis makambozo tambola partout na ville partout na mboka na yoki bake seza awa ba musicien ba komo pesa eza sujet ya esengo donc tozo partager malheur sujet likanisi ya kosangisa malamu mais likanisi de limbongo ekokenda wapi pour ça la traçabilité pose un problème stratégie na ba quartier musu ba tozo benga nga côté ya babenga ni côté ya Sola quartier moko za muke
Montawa les capitaines va venir au teto to sangsela et FARDC mata yo mo pena. Non, wana ata ko linga e FARDC. Wana eza na kaye, wana kaye. Eza malamu te, biso batu bakopesa nga mbongo te, bakokende na ba agence nyonso ya FBN Bank Place ezali, batunika ka sa solidarité bakopesa bango compte ba mbongo. Ça c'est un. D2, mbongo kokende wapi? Toboyi ko sala ba activité moko éparpillé. Toza na kati pe ya ko réfléchir pour na ko éviter mbongo ekei wapi wana. Parmi ba proposition tolobi, toko sala pe chèque ndenge to sali yango boy. To memeli mokonzi mboka. Parce que yende mokonzi mampinga. To yebise biso bana na yo, to kanisaki que eza malamu to accompagner FARDC. Oyo tozui na ba congolais yango yo. Yo moko oyebi loko nino ko sala na yango. Très bien. Proposition liboso. Ya mibale esengeli to accompagner ba cantine ya basi ya ba FRDC parce que moko bakendaka kobunda bazongi ba blessé de guerre tobosa na ka ba blessé de guerre soki oleki na nzela okomona bango biso na plan na biso tolingi to assurer après guerre wana donc toza vraiment na programme bien défini oyo toko exécuter et puis tokozala prêt tozala auditer en rapport ya caisse oyo Eco Énergie a coupé ça yango chaque trimestre. Comment vous voulez que tous à la lelo to salité, tous et la sokini non, tous senga batu nyonso baya ko accompagner programme oyo. Bino batu bengala ka mabunda na Assemblée nationale. Bino. Pe bolo bayi ke mabunda azana incompétence notoire. Bino. Bino pe batu bolongola ka kabund. Bino. Bino pe batu bozongisi kabund. To espérer bozongisa pe mabunda, ça c'est un. Deuxièmement, si vous avez une comparaison toujours na gestion à Mabunda na lelo. Après que vous avez Mabunda, vous regrettez ou bien vous êtes satisfait par rapport à Moussala ou Mbosa Osala. Sango za muto polémique. Na monique polémique comment? Vous avez fait partie Mabunda pour une raison d'incompétence notoire. Na lina yeba lelo ba député baza satisfait est-ce que compétence est na bureau ou eza lelo? Non, bureau eza lelo nalingi kozongela pourquoi balongola ki mabunda nalingi kozongela sujet wana compétence notoire te nalingi résumé heureusement que yo mutolobi yango me nalingi kozongela wana raison bino bopesa biso bino ba député kasi yango na lobeti nga nalingi kozongela wana te mais ce qu'il faut na répondre na bureau ya lelo pas seulement que ba député baza satisfait to ngamoko personnellement naza satisfait parce que Viembo sozo kumba masolo bien ba député bango moko bazolo baza satisfait je pense que sangweko kende hein, c'est toujours important olekisi caméra otuni bango est-ce que boza satisfait yango la bandi na yo voilà moi je suis satisfait nazo soutenir bureau na ye nazo soutenir sagesse na ye parce que nazo ita ya kosolo bozo sa mabunda te un jour par exemple dès kabunda zongai bon plan ya nzambe toye baka yango te mais si c'était à réfléchir plan ya nzambe toye baka yango te mais personnellement nazo temps ya kovanda na président Mboso to vandi na bureau na ye ovanda pe na mabunda oui na vanda pe na ye très bien nazo temps ya kovanda na président Mboso to sololi na yebisie je pense aux avions moko ya bien bazo apprécier yo ça de façon que batuba bosana peut-être bilobela ainsi de suite les lois azana soutien bazo bengaye d'ailleurs Joe Biden ce qui a continué na salwana ba député nyonso Joe Biden comment ngo bazo ngo wapi toyebite donc eza preuve ya satisfaction na musala zo sala alors oyo na kosenga lelo eza na biso ba député na ba journaliste na batu nyonso to soutenir ye parce que ceux qui Assemblée nationale les ont bougé mboka pesa na problème ngala soutenir Mboso te ça il faut oublier ça non il faut to soutenir Mboso te pona nini ngai na ko kengela Mboso non na ko kengela musala wana c'est vrai mais il ne faut pas seulement kozala wana pona ko kengela ye il faut kozala wana pe pona ko encourager o asali kitoko ça c'est important na ko kengela ouais na kozala ba sanction positive voilà na lingi topé ça y est ba sanction wana positive yo ko kolinga te Mboso ndasala kaka ça dit soit sali ga isili nango soka sali a besoin d'énergie te ya ko se pulmoner soki ka sali ko mona non je pense c'est que le peuple attend de vous ba contrôle parlementaire bota la bateau ba koti sika ba komi ba ministre vous devez les surveiller
Mais yango botiki IGF yemoko IGF azosala musala yemoko sango député avandi sango IGF atika sango toloba te que député avandi parce que nakomi omona ke nzambe akata bambula ya ba député bela tiango epa lingeti soki ezala député te soki ezala député te lelo basote mouton mbele esili te. Je pense que oko kende oko tuna dynamique des 10 députés au bapesa ki ordre nde basalaki musala wana lelo awa vie moso outil qu'on mettre en place ba commission nyonso parce que moi ba problème à mike zalaki contrôle les autres salema makambo ya ram par exemple naza mutu ya liboso ya ko saisir bureau ya vie mboso pona ko décrier makambo ya ram lettre kendaki lelo yokaki ba réponse par rapport à makambo ya ram. Je pense que contrôle parlementaire ezo salema na ndenge esengeli to sala yango viemboso aza très regardant na makambo wana nazwaki na tikala komona ye asilikite. Mais j'ai eu l'occasion à komona ye aza très regardant pour ton information. Lelo même parfois ba déplacement au tobando sala lelo il faut uzala na ba justification nyonso pour assignaler yo autorisation de sortie. Alors, ayebisi biso, il faut tozwa ta nyonso tokotisa yango na musala o ya biso ya ko contrôler et c'est exactement o tozo sala. Donc, gouvernement o tokotika bangote parce que toza na posa ba réussir. Pour ba réussir, tokosa la contrôle sans complaisance. Ce qui tosa la complaisance, nako révéler yo batu combien bayaka komona biso na contrôle ya 100 jours. Na hôtel moko ya place pour na corrompre bisoté. Donc toko sala musala viembo sozo surveiller biso et naza sûr que toko réussir yango ensemble. Mutuna ya suka na okabwana on a image ya pont oyo kenda iko sa mikolo yo sala mingi nde ba pont na ebité za intérêt nini ya osala ka ba pont aussi ça la image on le expliquer biso raison ya pont la. Mais dernière question sur le plan politique pour to silisa. Mokonzi mboka uti ko sala tournée awa na Katanga bayambi en pompe. Moi-même j'ai vu parce que j'étais là de passage dans une image d'Engeleki. Question ezamoko mokonzi mboka lobeli na maetali ba minéré a gangeli mingi a bengi pe batu mingi bandoki balingaki Katanga ekabwana bandoki balingaki makambo ngala uti Lubumbashi na sale forna lukandoki na ebite soki bazaki ya kobata mato bazate mais na identifier na nte na zoluka kaka. J'aimerais savoir ici, analyse et chef de l'État sur cette question. Ouais. Que cette fois-ci, il faut que les Makambo gagnant. Alors que le code minier Tozanango est défini sur la manière bateau baza coopérer. Comment vous trouvez les chefs de l'État dans cette démarche? Il y a Kolobana Bango, il faut tout ça la gagnant, tu revenir dans ta négociation. Code minier défini, nous sommes pour les Sika en 2018. Lecture dans les années. Non, mais nous soutenir position ya chef de l'État. Nous soutenir Yango. On a sali débat dernièrement à l'ambassadeur Moko de la place. Ambassadeur, on a proposé biso que dans le cadre il y a investissement, topé ça va investisseur 51%, biso Congo to garder 49%. On a toujours discuté autour de la proposition de loi et agriculture. Dans l'EBC, c'est impossible. Non, mais biso toza na posa na binoté ceux qui bopesi 51 te. Na EBC et biso pe toza na posa na binoté. Toko garder 51 na biso, bino bozwa 49. Tokende plutôt niveau ya conseil d'administration, tokende ko arranger pour être sûr que bokoza la peine à contrôle. Moi je pense que eloko esali que chef de l'État a lobandenge wana, eza azota la souffrance ya peuple. Eza kaka chef de l'État mutolobi angote na yoka ki PCA ya Jekamine. PCA Jekamine alobaki yango alors que azam moko ya ba oyo ba gérer makambo oyo ya ba concession. Donc moi je soutiens position en chef de l'État biso tokoli déjà bana na biso tozotika bango mais bolingi ke mboka nyonso ete kama et puis toya pe to telemozo yimba hymne national au lobby on va léguer aux générations futures to léguer bango nini ozo regretter na makambo régime passé basali hein? Non
nazo regretter parce que non ngai ba contragne papa écoutez ata komi bomba émission pe komi na suka ata komi bomba ba contragne so salami na katanga papa eza régime passé non mais yango nazo régime passé sango nazo tuno mutuna na ebike ngana ko tuno mituna te PCA ya Jekamine oyo muto ageraki makambo nyonso wana okozongisa interview na ye ye moko asepelite ye moko azo critiquer yango mais comment ngana ko sepela nango régime passé effectivement donc ngai nazo sepela na yango te situation toza nango lelo eza régime passé na lingi kokota kuna te nazo soutenir position wana ya mokonzi parce qu'il faudrait tokende na ba contrat gagnant likambo pont wana eza nini bon likambo ya pont wana omoni eza pont moko te eza lelo mibale mais pont ya liboso eza quartier moko esali plus de 8 ans bato bazo katisa na kamwa pont moko okondima yango te na ebiki ata yo sango lelo okomi wana okozwa mbongo ata ya émission disolobi osalela bandeko na yo pont na komi na moni bato bazo kweya pont wana eleki likolo ya kamwa rivière bato bazo kweya na lobi c'est impossible ba mama bazali ba papa na promettre bango nazo salela bino pont j'ai investi to sali pont wana tolongwe kuna et puis pont wana ezo relier ba quartier mibale muke 1 na muke 2 toke place mosusu na kuti ke bana na biso bana na yo bazo katisa likolo en nzete pendant soki 8 ans soki 5 ans nzete wana bachango na kati ya mai bazo mata nzete wana bakatisi bake classe na komi na lobi impossible et puis eza ba quartier na tikala ko kende pété na lobi faut na salela bino car na fond propre na lobi faut na salela bino pont na sali yango lelo baza satisfait ngape naza satisfait. Très bien. Pourquoi? Parce que nalobaka toujours qu'être un vrai millionnaire ne veut pas dire avoir le million en banque. Eza ko la million en banque te, eza ko pesa baninga sourire. C'est ça l'essence d'un Très bien. Les riches ont leur passé, les pauvres ont leur avenir. Tombola maboko, to ça la résumé oh nzambe na ngai. Congolais, oh te manapeto. Motema na peto na kanisa ko koimba blanc plus que la neige na sukolami mobimba yango ne na lingala na makila mayo parce que biso toza na politique ya maboko pembe oh blanc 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 plus blanc que neige blanc plus blanc que neige lavé dans le sang de l'agneau, je sais blanc que la neige. Honorable Guy Kalonji, vrai ou faux, Outiko Ibsanga Awa, qui est aux Alara membre à FCCD? Faux. Nazalaka membre à FCC, na komi na union sacrée. Olongwa. Na komi na union sacrée. Olongwa. Effectivement. Très bien. Vrai ou faux, Outiko Ibsanga Awa, qui biloko nyonso oyo zo sala. Privé, ezali produit na fonds propre na yo. Vrai. Vrai ou faux, Outiko Ibsanga Awa, que Chile Gelou, oya Kinshasa, na terre jaune, idée wana ezali ya yo, pe o pesi ba trace na ndengo monaka mama wana kuyaka. Oboti si likanisi yango ti mokonzi ya mboka ya eza yo 100% eza ya motute te idée ya Chilejelo eza ya mokonzi ya mboka mais kosenga ke ba chanzela na terre jaune eza proposition na ngai eza proposition na voilà eza ya moto musute et ya moto mususu te mais kombo ya Chilejelo na programme na mbongo mokonzi ya mboka vrai ou faux outi ko bisanga ke kuya nzela ya Chilejelo o ya terre jaune oyebi yango te vrai na lobi na yebi yango te mais na kolandela pona yeba yango vrai ou faux outi ko bisanga awa yo mo ngala tinda gyote yo mo nde olobi yango obi na ngai ndenge bovandi mboso asolo la bien na ba député alors les sabango bien asunga bango bien vrai vrai ou faux outi ko bisanga que chef de l'état zalaki sage vis-à-vis la réaction à Kagame très vrai obisingai awa
Fayulu azala na moi respect vis-à-vis du président. Idée à dialogue et cause à la bien, mais à quoi imposer président procédure. Nalobi que idée est vraie, mais bako dicter mon konzambo kalolenge ya kosale la yangote. C'est-à-dire que mon conseiller, mon autorité suprême, yende ayebi comment qu'on fixe ba règle si jamais il faut que dialogue ezala, si jamais il faut que banamboka bavanda ensemble à salaki yango autour ya union sacrée. Obi fond ya solidarité FRDC yonde initiateur. Fond ya solidarité ya FRDC biso to lancer yango na Rotana, lelo to sepeli ke bande komisusu bazui makambo bazo kende liboso. Lilo basuka. Na pesi mes condoléances mingi na bande konabiso ya Nord Kivu. Tozo ensemble, tozo landela makambo wana tous les jours, tozo encourager équipe oyo mokonzambo katia en place pour basunga bande konabiso ya Nord Kivu, basa la masse pour situation wana esila, ba prévenir pe ba information to uti komono koyoka awa sur place de façon que mabe et comme la bande konabiso te bana changu bana terre jaune, les amis de Kalonji, mbote na bino yango. Merci. Lobi Togoyamba, Steve Mbikai, ministre honoraire. Nazo senga na centre hospitalier ezalaka pembeni awa, tozo coopérer ata na hôpital moko ba pesa biso ambulance ezala libanda. Envoyez toutes vos questions. Pour honorable Steve Mbikai, tout peut arriver. Bambodi ekobima. Alors on a aussi une question mais par prévention il faut ambulance tout peut arriver. Vous allez suivre le reportage Yabapon. On va se retrouver demain 11h juste et ne ratez pas ce grand rendez-vous. Steve Mbikai aura chaud mais il répondra aux questions de Bossolo. Bye bye. Ce n'est pas un dimanche comme à l'accoutumée pour le député national Ogi Kalonji, élu du district de la Tchangou, qui dès son arrivée à Terre Jaune, dans le quartier Mpassa 1, a été contraint de monter sur un chipoy, une manière pour la population de ce coin de la ville-province de Kinshasa d'exprimer leur satisfaction et gratitude à l'endroit de cet élu du peuple pour la réhabilitation du pont reliant le quartier Mouké 1 et 2 dans la commune d'Nsele. À cette occasion, cet élu du peuple s'est fait accompagné de son collègue Doug Kulungu, élu de Kasongolunda dans la province de Kwango, de la population de l'Ansele, ainsi que quelques combattants de l'UDPS de la dite commune qui suivaient ces travaux de près pour encourager les députés nationaux Ogi Kalonji qui s'appuient sur la vision du chef de l'État Félix Tshisekedi. Très ému de voir cet édifice redevenir encore opérationnel, les habitants de ces deux quartiers se sont exprimés en ces termes. Mais honorable Kalonji a une vision chef de l'État. Donc soutenir jusqu'à la dernière énergie. Oui. Oya Goya. Bana terre jaune to signé yo. Tozo kende tina suka muko antombolo oyoka kangai. Tala honorable Kalonji. Biso to zawana facha lobaki mutu nyonso ko soutenir baso na biso pe to ko soutenir ye en désordre. To zawana pona ko soutenir baso ya chef de l'État. Baiza ebele memutema malamu bwena nutomona. Yango eleso soko ya to ko voter na 99,9. Okoyi okatisi Kongo Brazza. Après coupure du ruban symbolique de ces ponts qui porte le nom des Kalonji 1, cet élu du peuple s'est dit très satisfait et promet de rester toujours très proche de ses électeurs. Nayokaki kolela, nayokaki ke bato bazokweya na terrasse oyo, esengeli basengaki biso tosala pont ya malonga. Toyokani na yango tozwaki décision na engagement ya kosala pont oyo. Soki bomoni tokomi Kalonji 1, c'est-à-dire toko continuer kosala partout ba pont et kosenga mabiso tokozala wana po tosala. Vous avez un bien à rénover, vous avez un terrain à construire à Kinshasa ou en République démocratique du Congo. Vous avez été escroqué par des personnes ou des sociétés peu scrupuleuses. Vous ne savez pas où aller, vous ne savez pas comment faire pour mener à bien votre projet. Le cabinet HD Conseil est là pour vous accompagner. Le cabinet HD Conseil vous propose la solution
suivante. On vous fait parvenir 3 devis. Vous en choisissez un. Par la suite, la signature est faite entre le client et le cabinet HD Conseil. Nous nous occupons de la mise en effectivité des travaux, le suivi jusqu'à la réalisation totale et la remise des clés. Le cabinet HD Conseil vous garantit le strict respect de votre contrat, le professionnalisme des sociétés exécutantes et la totale transparence du suivi de vos travaux. Nous sommes situés à Paris, France, au 33 rue Colonel Pierre Avia, Paris 15e. Nous sommes joignables au +33 6 62 81 65 49. Notre email cabinet.hdconseil@gmail.com ou sur notre site web www.cabinethdconseil.com. Le cabinet HD Conseil est la solution pour vos travaux et rénovation en République démocratique du Congo. Malamu na Sarah, application ya Afriland First Bank et sali na téléphone. Salela misolo na yo na tango nyonso lingi. Na Sarah Banking, ezande bank na chombo na yo. Tinda mbongo na yo na bokengeli nyonso ata ofandi na ndako. Consultez solde na yo, landela ba crédit na yo, sala ba virement bancaire, senga cheke na yo, tope tuna motuna pona kokoso ya lolenge nyonso. Elongo na Sarah Money, biso nyonso tokoti masolo ya bank na chombo na pete nyonso. Afriland First Bank a komiseli biso libenga na ye na téléphone. Ata oza na compte bancaire te, salela mbongo na yo na téléphone na yo na kimia nyonso. Na lisungi ya Sarah Money, okoki kotinda pe kozwa misolo, kosomba crédit na yo ya communication, kofuta mbongo ya biloko sombi, tembe sili. Kende na lombango ko télécharger application na yo Sarah ya Bank Afriland na Google Play to App Store. Pe kimambango na agence Afriland o ezwami pene sika ofandi po ba activele yo Sarah. Sarah, Bank Nabiso et Longo Nabiso Bipai Binso. Afriland First Bank. Global Soleil Vision, bonjour. Dites, je peux venir faire contrôler ma vue? Quand vous voulez. Et chez Global Soleil Vision, vous pouvez même prendre rendez-vous. Et je vous ferai aussi profiter de nos offres des montures des marques à très bon prix. Vous aurez les choix et des examens à prix abordables. Même pour des lunettes de qualité? Bien sûr, venez nous voir. Justement, mais voilà. Nous avons des montures de toutes marques, en métal et en plastique. Nous avons des verres médicaux de toutes fonctions, des verres minéraux blancs, des verres organiques blancs traités avec anti-reflet. Nous avons des verres minéraux photochromiques pour toutes les unités, des verres organiques photochromiques traités avec anti-reflet et les verres Blue UV pour toutes les unités. Nous avons aussi les services d'ophtalmologie générale, examen des yeux et d'autres examens approfondis et des produits de qualité pour vos yeux. Nous avons aussi un service de livraison à domicile. Retrouvez-nous sur l'avenue de la Presse numéro 11, commune de la Gombe, référence l'alimentation Kin Marché. Je suis clairvoyant. Puisqu'un désastre peut me surprendre, je dois toujours protéger mon patrimoine, mes biens meubles et immeubles, ma voiture, mon magasin, mon chantier, la scolarité de mes enfants. Heureusement, la SONAS a démontré sa capacité à couvrir les risques et à prendre correctement en charge l'assuré, ainsi que toutes les victimes en cas de sinistre. SONAS, symbole national des assurances. Société à Banamboka. SONAS, leader des assurances en République démocratique.